soki lelo tobongisi emission tolobela likambo etali poison ezali je pense que ekokamusa bino te na bandako na bino parce que likambo etali empoisonnement ekomi trop na kati ya communauté congolaise ekomi trop na kati ya Afrique kaka epai na biso bakongolo te mais soki totali même na ba pays voisins, totali na ba Ghana, Nigeria, totali na ba Cameroun, bandeko poison et komi et likambo mususu. Yango na biso na équipe na biso to vanda ki, to tiaki makanisi esika moko pe to lobaki pourquoi pas kolobela likambo etali poison na kati na biso bato mwindu. Na yango comme d'habitude toko encourage rabino bokoka ko s'abonner massivement na chaîne na biso YouTube ezali Magazine TV UK et bo sana pété ko activer cloche ya notification parce que wana nde eko yebisa bino soki émission ya sika ekoti na kati ya chaîne na biso ezali vraiment esengo ponanga ya koya encore une fois liboso na bino Nzambe a bateli biso et j'espère que ici kabino pe bozali malamu par la grâce de Dieu. Bandeko, je me rappelle tant que tozala ki bana mike, je pense que bino pe ici kabozali boza kolanda boko peut-être boko se rappeler pe na moi liso na ngala beta. Tant que tozokola to vandi en famille na salon papa maman bana tozo ta la télévision pardon, ezala ki na ba série télévisée où tous aiko tala il y a ba meurtre il faut ba meka koye ba nani ya bomaki nani ya kufaki ndenge nini lokola Colombo tozana poireau mais comment bazai ko bengaye zela na tala Agatha Christie Colombo Murder She Wrote ezala ki ba série moko tous aiko tala mingi na ba parents. Isaki intéressant mais isaki penza te pour na ba age na biso mais il y a des fois tant boza en week-end na famille ba na boza obligé ya kotala oyo ba parents ba sélectionner na télévision alors tokola ki mingi na ba télé ba série télévisée wana et ngai moko pe naza na mama leki na ngai wazala ki vraiment fanatique ya ba et ba série télévisée wana ya ba nini Agatha Christie donc tokoli vraiment nango ezala ki ba biloko moko tant tozo tala ke batili mutu peut-être poison na biloko kolia to na na boisson na ye hein ezala ki réalité ezala ki vie réalité ezala ki nango fantasy ezala ki nango ba histoire moko fondée créée. Ah, bah, tiré moutou poison, allez, si ma bakoum ko sala ba investigation, nana bo makiye, akoufa kindenge nini. Mais na lelo oyo, c'est vraiment triste. Yako lo bake, ma kambo est allé empoisonnement, et komikaka à deux pas na biso. Et komikaka à deux pas na biso, donc, ça fait peur. Tous allez koye ba les sous-souté, à qui faire confiance. Bandeko, vraiment, émission oyo bo partager en gros vraiment, et koka vraiment, koko ta na banda ko ebele, po tope sa na mayele, tope sa na conseil, na likambo itali poison. Question ezali a komitouna, pourquoi lelo moutou a komiko zwa décision ya ko longo la moutou na vie à travers poison? Pourquoi ndeko akolamuka un jour à lobake ngai il faut na boma maman untel il faut na boma papa untel na kovanda pe na kokanisa pe na kosolola mingi pe na bato pona koyeba façon o bato msu bazaka ko raisonner pona likambo ngo parce que c'est vrai que et comme vraiment ko déranger bato moralement et comme ko déranger bato batu ba komi vraiment na kobanga pona okini même kota la famille na Congo parce que masolo ezali tellement ya mingi oyo bat bazo kokuta nango
tolobi la diaspora tant bazali ko kende Congo to kende moi vacances na été to kende ko passer peut-être Pâques to Noël to fête ya fin de l'année na famille na Congo me bato ebele bakomi ko banga bakomi vraiment ko éviter ba voyage na Congo parce que poison est commis côté quand même na ba marché imaginez un peu. Alors, pourquoi, peut-être ils appellent question au Boza Komitona, pourquoi les lots ont été bombés dans la poison? Ngai, selon moi, naroloba numéro un d'abord, ils allaient jalousie. Koza la jaloux ou jalouse, yande konayo. Et koki kotindayo, otie la moutouana poison sala emabe. Envie. Kolinga kozala oyo moninga azali. Kolinga kozala na oyo ya azali. Azana ngo, peut-être yo zana ngo te meya zana ngo, peut-être que ndeko azali ko s'épanouir na entrepreneuriat, hein? Business na yaza ko marche bien, elle se retrouve na business na yazo sala. Alors, po na yo, likolo ya jalousie, na envie, ou se décider ou éliminer moutouana na katia mukili. Kozanga koli kozanga koyeba nzambe tango oyebi nzambe te ozana bobangi nzambe te facilement osala ndeko nayo mabe et pourtant la bible bayebisi biso tolinga na biso na biso wana bayebisi biso ngo na 1 Jean chapitre 4 verset 7 à 8 nde kolo Yesu azali ko yebisa na bana na ye que tolinga na biso na biso soki ozali na vous avez l'amour du prochain je ne pense pas que olinga ko sala ndeko na yo mabe en tout cas tolobi pe kozaka motema mabe en général otobi motema keto nyonso oyo ndeko na ko salaka pona yo ko sepela kana ngote soki a réussir na makamaza ko sala eza l'éducation na ye akenaki tam su université a silisi université a zumu sala ya malamu a komi kotamu sa mutuka ya kitoko a komi kolata biloko ya kalite ta mususu bokola ki na ye esika moko bosala ki betude maternelle gardienne boke secondaire mais yo sikoyo vu ko bozaki na ba possibilité te ba parents no bazaki na possibilité ta rotinda yo na université yo suki no na seo mais moninga wazaki na mo possibilité ya kokene université ba ke université kuna ba s'épanouir pe vie pe ba chance e fongwami vie e komi ndenge mususu e komi malamu par rapport a ndenge zalaki alors yo kaka na komona ndeko bozalaki na e classe moko bozalaki kolata bleu blanc ensemble a komi na standing moko ya vie et que yo tika na se na ye au lieu o sepela na lipamboli ya ndeko na yo au lieu kutu o senga ndeko na yo ako ata msusu ko branche yo pour yo pour se retrouver non pour na yo o moni malamu juge bon o lali o lamu ke o lebi ke non il faut akufa ki motema mabe motema keto yango lelo esali que mingi bazali ko se retrouver empoisonné batoni na bopito ta mususu mbongo kutu ya ko zwa traitement ya ko bimisa poison na kata nzoto ezali te ta sali ndenge ni na kufi parce que ba traitement ya poison eza cher hein? Eza mbongo mukete esengaka vraiment ba moyen et alors soko ke ko empoisonné ndeko oyo ta mususu azana yepi na ba moyen te parce que il y a une chose hein, on a sali pe analyse na ngai moko nakala bato bazala ki vraiment que se retrouver na ba kay empoisonnement ezaki ba homme public ezala ki ba homme politique bato bazana moi mosolo moi pata ekotaka ba onde bazala ki mingi mingi ba target ndenge toloba en anglais aza entrepreneur, aza homme politique, hein?
à se retrouver à Penza. Bah toi na mingi mingi bazala ki empoisonné bongo pour na jalousie. Ah, tant tous moi na tata moi si yé a bongi na vie, c'est comme moi na ndeko a bongi té a konkosa moi na ndeko né zoa. Donc makambango ningi toyoka pe mingi na ba, ba masolo, mingi zai ko sa ma bongo mena lelo yo. Non, c'est pas possible ndeko nanga. Lelo même bolimbi si na pauvre bakongo té la poison. Mutoza na e pauvre bakongo té la poison. Aza mufuteli, aza locataire, aza propriétaire té. Locataire a futela rapa mutu. Mwanda kuya salon, chambre, cuisine et tout. Ba fina na rata msu sope na 3-4 bana na room moko. Aza même pas na mutuka. Ya wele la rana eba transport na kishasoyo. Asa la kaboye pona otang sa bana na ye. Il souffre pona relier sa bana na ye, pona ko s'occuper moi mouke na ko latsa moi sene na kat na ndako. Aza homme battant, homme fort, il se débrouille pour ceux qui en Afrique, ceux qui ont bimi li bandate ou lokite ou koliate. Aide sociale en Afrique ezalite malheureusement. Wana ezali makamukaka au gouvernement na biso nde bakoki kotala pona li kambwana. Même batu na ka on a un exemple na otiko pesa, awele la transport ye wana zotoka. Aza même pas na chauffeur, aza na bonté na ndako na ye. Mais bata bongo pe, baza ko tsila bango poison. Tozali pe na ka, pe bato o to yebi, tozui coup de fil, que ah, wanga vraiment santé, ça ne va pas. Ni nyango, on a sali ba examen et tout, et la si que naza na poison na kati ya nzoto. Poison na ekinaki ko fufanda ye na kata foie. Aza ko perdre ba poids. Azali ko perdre ba poids bloko nyonso azalaki kolia ekomaki kaka bololo ali eloka sokali bololo don nyonso don munoko na yebebaki ayebaki te nzoka nde poison ese kotaki na nzoto azaki na yepe na teint clair teint ya kitoko apa kola mafuta lobing mafuta boye mutu ayindi azoyebate mais qu'est-ce qui se passe. Na se ya mipanzi ya ba kote na ye ya gauche pe ya droite, azayi koyoka e mo ba sensation de ti ba courant ezo sala ye. Ti na se ya ba kote na ye. Alobi non. Je pense que naza empoisonné, naza na poison na kati nanga, il faut na kine o sala ba examen approfondi pour na ye ba qu'est-ce qui se passe au juste. Et oui, effectivement, nde kwa zala ki empoisonné zaki na poison na kati na ye. Ah! Po na nini to komi motema mabe boye vraiment. Po na nini to zasusu na bolingo ya baninga te. L'amour du prochain. Ou bazay ko senga na biso na Bible. L'amour du prochain. Met biso to lingi kako na munoko. Na lingi nzambe. Na bala Yesu. Yesu mo bali la... Tout lobara lobara wana. Mais ndenge nini tokoki kolinga nzambe mutu tokomona kati ndenge Bible lobi ke mutu ozara na ye pembeni olingete. Ezo sala pasi. Tozoya kolobela yango avec cause. Parce que komi de trop et trop na kati na biso batu mwindo na kati na biso ba Congolais. Il faut vraiment to changer. Tobanga nzambe, tobanga kanda nzambe. Soki da nazongi sima mwa muke, na lobela kili kamboyo tan tozae kukola, na lobela kike mingi ba oba zala ki ba victime ya empoisonnement, izala ki mingi ba homme politique. Oui? Izala ki mingi ba homme politique. Alors, pendant ba recherche nangai, na yiki kotombe na histoire, il y a un jeune Camerounais ou azala qui homme politique. Ce jeune Camerounais, comme on est azala qui Félix Roland Mounier,
Natala Moumié. Félix Roland Moumié, il était un jeune Camerounais. Asalara ba étude na ye na Sénégal pe na Congo. Alors ce jeune politicien akenaki ko sala kaka musa na ye ya politique na mboka ya Suisse. Histoire oyo to ka oyo ekweki na na Suisse na 1960 et sala kala une na ba journaux nyonso ya Suisse, Belgique, la France et tambolaka ka oyo ya ya Félix Roland Moumié. Parce que ezalaki un jeune Camerounais oyo akendaki musala na mboka ya bato, na mboka ya bapaya, il s'est retrouvé empoisonné na ba na un journaliste. C'était un journaliste français oyo empoisonaki ye ezalaki nini. Balingaka ba ba, ba éliminé Nicolas Motemabe. Likolo ka ya bitumba na bango eza na kati na politique. Alors, à l'âge de 35 ans seulement, monsieur Félix Moumié a koufaki na Suisse, azonga ki sou Cameroun te. Azonga sou Cameroun te, azaki empoisonné tant ba invita ki ye na repas na ba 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 confrère, je peux dire confrère. Il y a Moussa Langoso bazaki ba journaliste ba kenaki non ba invita ki avant que ne ça la prestation nayo quelque part il y a kana no tolia ensemble et tout il pa mona ki ngo opportunité ya bien okazo moko ya bien pour akokaper au côté ba ba dossier et c'est là que ver naye ezala ki empoisonné tant ou ye a mela ki ver naye te ba ye côté la ye sous tant ou sa ki moi déplacement ba sala ki moi je akene na téléphone comme si mutu moko abenga ki me ye moko amona ki on déjà louche ye Camerounais wana amona ki ango louche mais awa rendez-vous nga nazana ngo awa mutu moko aza au courant nga zate bisko nani ango ayebi ke nga nazana restaurant oyo pour abenga na téléphone to akeyi alobi allo mutu aza ki te na na téléphone amona ango très louche alors tanga zongi vers oza ki jana kati na poison na kati amela ki ango lesusute. Alors, tant que Azaki sous sa salle, sous un peu moins, pour se déplacer dans la mesa, ben, il s'est dit, poison dans la carte bleue, on est à Kolia. Aïe, Kolia, et aïe, Kolia, donc il s'est dit qu'il n'était deux doses de poison. Donc il s'est dit que, poison tellement que Azaki deux doses de ma casse, et ça y est qu'à quelques jours. Jour, moko deux jours. Kawa kota koma. Mais, na plan na bango, il fallait normalement que l'homme politicien ou camerounais a qu'il ne recouvre la Cameroun. Pour bango, si qu'on a su se battre, qu'on a trace mon côté que bango ni bazalaki na sima ya complotana. Tous les coups ils allaient qui homme politicien. Mais ceux qui toyaient, si qu'on est pas nabiso, na ba autour de lui, tous ça ba ba tout ordinaire. Tous ça l'endé qu'on a biso, ils allaient influenceurs, ma casse na ba réseaux sociaux na YouTube, ils allaient pe congolais de Konabiso, Zach Mwekasa, que j'admire beaucoup. Que j'admire beaucoup, Zach Mwekasa, azali pe grand boxeur, a gagné pe ba match amené na Kati Amérique. Yé pe malheureusement, pour na ba vérité na ye ou à l'obara na réseaux sociaux, il était empoisonné au Congo. Il est congolais. Le boxeur Zach Mwekasa. Ba ou ba yébite ba kouripe au Kende Kota la na YouTube. Il est un homme très intelligent. He really does have his head on his shoulders. I was shocked, nazaki choqué. Tant que yé moko, aza koupé sa témoignage, y a empoisonnement na yé na, na, na Congo. I was shocked. Vraiment, tozo kende wapi. Izali pe na TikTokteuse, moko sori TikTokteuse. Ou bah ça la canaba ma comme d'abord bah délire d'abord na TikTok jeune congolaise azaki même pas na 20 ans il est azaki empoisonné pour na nini jalousie mouté mama b azaki na ba followers ebélé et voilà il mouté mama b et koza la rapé mingi kaka entourage na biso kaka baza la rapé ba outa rapé musikate ah oui na baka mingo to yebi ezalaka mutu kaka bolera nesani moko bobenga na ka makopine makopa
ezaso nini mwana mama na ngai mwana papa na ngai elie ye elie ngai très dangereuse et bon les solo ezaki na 2022 et choquant après le quoi les kamsous ah mon kili hein? Imaginez mariage et salama na ba pays ka ba pays d'Afrique je pense si je me trompe pas ezala ki na Côte d'Ivoire si je me trompe pas mais je pense que histoire rôle to les solo oyo bo boye biango ko banga eh? O pesa mokilio vraiment tambola malembe soki te mabele e ko melayo vraiment c'est vrai. Na kati ya mariage, na kati ya salle de fête, ba mari ba bengisi ba invité na bango buffet ya biloko etandami. Bato bazali kolia bazo mela ba mari baza ko sepela. Ba kokisi mokano na bango liboso ya Nzambe pe liboso ya ya famille. E biloko nyonso ezali na kati na salle, biloko nyonso kolia ezalaki ya kobeba ezalaki empoisonné. Ba invité na ba marié bata zolo likolo bakufa eh c'est vrai que ngata na tali yango e bangisa kinga na niveau moko danti ozo ke ne fête ozo ye bate hein e biloko eza malamu to eza malamu te na lisolo mo na zaki na olio na pokwa na ndeko moko na Congo aib singa eza na kisi moko ou mélango na voix orale, tablette. So ko ozo kende sika moko ba invite yo. E oza, klas ango eza mwa mouke suspect. O kokipe ko ozo kisi, ha? Ba osomi kisi na yo, o meli ango avant o kende na fête. Nyonso oyo ko lia, oyo ko mela. So ki ezala ki na poison na kati na biloko wana, to na kati ya masanga. Réaction rapide. Mbala moko bani ko sanza. Kisi wana ezali. Emission o tozo sala lelo, tozo sala ngo en deux parties. Po tozo la bine sou ba précision sou sou po la likamu na outi ko loba ya kisi wana. Tozo meka ro loke la bino, kombo ya kisi wana, po tozo pe sanaka mayele. Balobi mi batela Nzamba batela ezate ke omoni danger wana ome okeka ko soteka wana po Nzamba azali balobi mi batela Nzamba batela yo donc kisi wana ezali ozo ke nisika moko eza suspect me olobi ka na rokende mela na yo tablette na yo okomi na fête se servir calme mela na yo zala calme mais une fois kaka ke nzoto noka risantia ke loko mabeza na kati. Ndima noko yoka soni na miso batu bani noko sanza. Ndima na yo humiliation soni. Na preferi na yo kananga soni na banana ko sanza kwa mwana mkie na miso batu me. Na ibi ke na biki na mi. De loko mabeza na kati ya system na nga kwa mime bimi. Tolo bela nano kasi. To ye bapete. So ki nazara realmo na poison na nzoto. Ba symptom nini o nga na umona. Pona ye bake. Naza empoisonné. Mingi mingi, bon, tout le bara tout le temps, hein, que baka pe banzo tu ekeseni. Oyo nga na koloba, awa, selon ba recherche na biso, e koza la tam sousou, ou se retrouver na moko tona mi balé, kaka yaba symptôme. Ou bien, ou repè ko se retrouver na nyons oyo nga na koloba, awa, yope o ezape o e se manifesta ki na nzoto na yo, mais moutou nyo sa za différent. Et puis ba poison pe za na ba sort. Eza ka ate ke poison moko. Misou se zali ke kaka pil, hein? Ka ba pil o, so ko fungo liang eza na mae pe na kati wane eza ra poison. Donc se po fungo liang o tele an pe moutou na ver, na ye ya masanga meli, yo sala ye pe ba diga na nzoto. Donc ba façon ba poison ils a tellement ébélé ils a la ba sorte ébélé à poison mais ils a peine na ba effet différent na kat nanzoto alors soto lobi
bah signe to bah symptôme il y a poison dans nzoto vomissement mingi mingi en tout cas vraiment wana irataraté ouais wana vraiment irataraté mingi mingi okomona que okomiko sanza comme pas possible osanza okomona nokomi komio bololone na te koloba liboso munoko ezotondo na soi ozo ebate munoko ezotonda tondo okaka na soi bon wana pe toyeba rapide non ma mère soki mukumba beba azoya munoko pe etonda mingi na soi mais oyo tolobela eza yango te eza soi ya zemi te mais soi ke non okoki kozala na poison na nzoto perte ya connaissance okomi kaka kobosana bosana makambo do oza suyo te okomi koyoka ba sensation ya brûlure na munoko tina kati estoma motema moto munoko na kati ondre ezopela moto ekoki mpe kozala signe que oza na poison na kati na nzoto balibumu mpasi yo moko oyebi nzoto nokoleka ntango oyokaka bamilibumu mpasi ntanso po eza kaka mpo oza constipé oyebi ke wana eza mpo naza constipé to naliaki madesu mingi par exemple o te naliaki fumbwa mingi oyebi mais oyo ekomi ke libumu ozokoka so kosupporte te omeli bacalmant badoliprane o paracetamol o neurophène ezosima kaka te bagenre wana ya badouleur moko insupportable ekoki kozala signe ya empoisonnement mpe bafièvre motu pasi eza malamu ya kotalisa makambo wana alors na kala bakoko na biso na bavillage na bafinfon kuna bazalaki na baprivilège nyonso te ya médecine oyo toza nango lelo bango ezalaki nango te bango kaka mwa matiti mwa nini sangisa eloko boye zongisa boye bazali na bango kaka kovivre kaka na ndenge wana bazalaki na bango na balaboratoire te bakende non pesa masuba o zongisa boye mpo totala soki oza na bamaladi nini na ntango wana ezalaki bongo te alors quelque baastuce mosusu tokopesa ezalaki oyo bakoko na biso basalelaka me na lelo oyo mpe eza nango efficace soki olingi oyeba soki ezali peut-être ebandeli okomi komona mwa suspect na nzoto outaki ta mosusu congo oti afrique ozoyoka mpenza mpenza malamu te to okendaki fete mpona kaka oyo ya kosassure quelque tout va bien ozano malamu osali na yo avant que basymptômes ese manifeste tolobela ba astuce oyo ekoki kosalisa biso ya koyeba soki tozali na poison na nzoto bandeko bomoni ngai na simbi vert ya mai moko ya baastuce oyo ekoki mpe kosunga yo na ngai soki toza kosuspecte ke tokoki kozala na poison na nzoto zwa kaka vert ya mai boye bolimisanga na bato peut-être boza na mesa que vous êtes à table bozolia bolimbisi eza kaka tosungana zwa vert ya mai kotondisango ntina suka te ata kaka boye mai normal sala nini na tongo ntango olamuki osali priere na yo soki oza chrétien ou chrétienne avant kuta obrosse mine avant kuta otia eloko na munoko odejeune to obrosse kosala eloko wana te kobrosse te kotia eloko ya kolia na munoko te komela pe eloko moko te yo lamuka kaka tia mai na yo na vert sala nini bwaka soi na kati ya vert bwaka soi na kati ya vert alors ntango okobwaka soi na kati ya vert soi na yo soki etikali likolo ya mai oui soki soi na yo etikali likolo ya mai oza na poison na nzoto te donc oza no safe mais une fois que soi na yo ebani kokita na se ya vert edinditi na se du oza na poison na kati na nzoto donc eloko ya liboso soki okomi komona nzoto yango netineti kaka sala vraiment sala mpenza test oyo
sala testo yo bwaka so na kati soki etika inango na likolo e dindite oza ok mais une fois ka ke obwaki soi et que soi e bandi ko kende ti na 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 fond ya ver na yo luka ba spécialiste hein? Luka médecin kende urgence mbangu po eza na possibilité moko ke okoki kozala na poison na nzoto na yo. Donc on est astuce moko. Mususu eza nini? Malheureusement, dans un moyen ya ko zola bino likasa ya verte. Likasa, hein? Eni likasa, likasa kaneto ebina ba nzete likasa vert. Même pardon, bo sala kaka na tongo pe kaka. Ko melelo kote, ko lia elo kote. Ko brosser minu na yo te, zwa likasa na yo, so ko za na chance ya ko za na jardin, o kati likasa na yo, eza la vert, likasa ya jaune te, o orange te, o rouge te, ya vert, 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 ya propre, zwa likasa na yo. Na tongo wana tongo makasa ntango zo la muka, bwaka soye na likasa wana, tiango pemene. Ah, et c'est comme mon père propre, ils ont là au maïs au tangaté ou bien au bah poussière tout saleté leur moro boyko quoi attend sous son na likasa. Tiens on peut dire c'est comme mon père malamo. Bon ça na on moi mouke quelques minutes, qu'il n'est qu'on s'apprête, socola brossé, lata melati, zonga na likasa na yo au ya vert au bois qui là qui soye na yo na nine avant. Aux huiles vert feuilles na yo pardon. Tant aux huiles feuilles, ils a feuilles à papier duplicateur T. Likasa, yeah. Zwa likasa na yo. So comment ni likasa na yo changer couleur T. Et tira kaka vert kaka bongo et changer T. Oza na yo na problème T. Poison eza na nzoto T. Mais une fois quand que likasa na yo changé couleur, ils a qui vert et comme ce qui bleu, et comme ce qui rouge, et comme ce qui orange. Quelque chose ils a malamouté. Vous allez qu'on risquer que vous allez empoisonner, tous allez empoisonner na kati na nzoto. Alors na bakoko na biso pe ndenge ezala ki ba okene wapi? Ba ngomongo ka ba kosala kaka ba traitement na bango traditionnel pour ba misunga pour ba hein pour ba bika pour ba yoka malam dans la tang wana za kinini okwe kozwa mafuta mbila na kopo hein ozwi mafuta mbila otie na kopo na yo ata ya mingi penza boete ata mwa muke na se mafuta mbila tia mafuta mbila na yo, mela yango, nyonso, oui, kozala mwa pasi po ekita, po mafuta ezalape mwa kilo, mela yango, ebele. Soki obandi kosanza, tika yango, po, otozo lobela mafuta mbila, une fois que likasa na yo, to test na yo, sala kike bibi positif, kozala na ninde, okosala, oyo, nazai koloba ya mafuta mbila. Omeli mafuta ya mbila mwa ebele une fois ka kobani ko sanza ya mingi tika e tika vraiment ko kanga ko mela ki site po okanga ko sanza e ko ripe ko lexo libumu to ifiko ko pero peso diare o le kalibumu ko kanga ko mela ki si moko te ko kanga yo ko sanza to diare tika yango eleka po wana ndezali ko bimisa ba poisonne suza na kati na nzoto na kati na système tika na yo tika yango kaka ebi mandenge wana astuce mususu mingi ba yebi ezali ya makala ki charbon obiso to yebi charbon zwa charbon tiango na kati na mai esaneti mwa potopoto mobo ya kilo mela yango soko zali positif mela yango pota mususu le temps obana kuluka okende ko mona médecin eko zo mwa muketa okoki deja ko bana astuce wana obana deja ko sanza deja mwa ebele soki pe ezaki poison moko ezalaki ewumelaki na kati na nzoto te. Po soki pe se ewumelaki peut-être ese déjà ba dégâts ebele. Donc, otozo lobezaka ba astuce, tamsusu ya kosunga yoka ba premier soin.
Mes conseils alliés, en tout cas ceux qui osent qu'on suspecter qu'on a un poison dans d'autres, il faut immédiatement au kende comme on a un médecin. Immédiatement kende na hôpital, yebi sa baron que ah mon ganga na moni comme si na koki kozala na poison dans d'autres. Bango bako sala ba examen, bako osa makila, bako osa yo na masuba, pour batala souki na yo pe bako osa pe donc bandeko. Tellement que peu bakoum koumonango souvent na na kati na bango ba te bere bazali koya bazali ba victime ya poison donc baza vraiment très vigilant na makamunyo so etali ce qui patient ayeli bango na kaya poison ba yebi vraiment kozala ko réagir vraiment rapidement pour ba te bere bazali ko perdre ba vie na bango na dikamboyo etali poison likamususu oyo ba yebisa kinga na moko azali pe victime ya poison mikoleleki neto lobi to sa la deuxième partie ya émission o etali empoisonnement ayebi sibiso ke ba proposa ke pe na médecin moko ke ezali apparemment na kisi moko anti poison eza na kisi anti poison mais il faut to luka to yeba ba précision so ke ezali na voix orale to ezali ya tonga Wanande to ça on a deuxième partie. Donc pour na ko se protéger pendant un mois, les a $150 qui si wana ya anti poison. Mingi mingi ba ndeko ba utara na diaspora so ba ke Congo nde ba ko ça il a un système wana po on sait jamais mon qui laisser baby bolingwa so les a les société même de ko na yo bobota mi maman moko tata moko pe ya ko ki ko salo ma be donc les ali kara na ninga ko ma prévention. Donc, un mois, ils en a $150 pour se protéger. Non, une année, pardon. Ils en a $150 et protection, il y a 5 ans, ils en a $350. 300 ou $350. Ou en a, ils en a qui, médecin, il y a un décondé à proposer qui est en groupe. Tant qu'on a été tombé victime, il y a empoisonnement. Mais tout cela, il y a une précision, malam. Na combo ya anti-poison au nyonso, to retire la bino wana sous vos écrans pour na kouye bakaka komi batemla. Mais, de kwa na pa lobaki, mais en tout cas vraiment na bata poto, bata diaspora, ki swana eza mwa mouke compliqué po eza la efficace. De kwa na tune po na nini? Abi po, eko kitisaka puissance to makasi ya kiswana na bato baliaka mingi lokola ba fromage bato ba biso to loba en anglais ba dairy product do isa lokola fromage miliki soko liaka ngo mingi soko mela ngo mingi e kitisaka penza endurance to efficacité ya kiswana otozolobela ya anti poison donc biso bata poto ninge to lingana so ba miliki ba fromage na petit déjeuner na ebite soki ozandeni mais je vous promets que deuxième partie kozala et ko zulabino pesa ba précision correcte ona likambo to otiko lobela sikoyo na basti so to pesa ki to lobi likambo ya charbon ko ki ko nika yango o tia ngo mai comme c'est ça la moi pâte mon quoi kilo to lobela ki to bosana ndeko lobela pe likambo ya miel. Miel apparemment na banda ku mingi ya Congo ezanga kali susute. Encore bino pe boza kuna na bio. Donc o penzo so mwana na kati ya gourde et na banzoe na kati na banda banda kuna bango. Miel eza très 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 bien aussi pour na likambo etali poison mais tout le bela rapidement, pour te comme presque na souka, tout le bela rapidement, ma conséquence nini, oyo et comme la ka, ma famille et ma victime. Tant que moutouzo soit décision, les koloka ya mouté mamabe, ya ko éliminer moutou, pour linga ka été peut-être, bo soana te, bo bunda te, bo wela na pe et l'autre côté, car a boue, car a présence na yeka y dérange akayo. Étoile na ye dérange akayo aux huit décisions yo komane nzambe o lobake nikolo na yo na mukile soki et pourtant peut-être que nzambe a lobaki ya ko vivre 100 ans yo ye ko kata mutu vina age à 20 ans est-ce que boye baka réellement
ba conséquences ya makambo bino bosalaka na ba vie wana ya bato wana oyo bakotika mwasi ya komi veuve bana bakomi peut-être orphelin de père ou de mère tant mususu bazalaki na bango na mwa bonne vie na bango baza na chauffeur na bango akenda kotika bango na classe azonisi bango na ndako baliara na bango malamu batanga ba classe malamu me yo na kimotema mabe na yo po oyo ye aza nango yo aza nango te au lieu se battre comme un homme ya koluka pe osala pe quelque chose na vie na yo po yo poko mapeta msusu na moi vie moko ya ya malamu tsoki ozoluka vie ya luxe to motema mabe kara na boma e kara po bana enyo bakenda poto oyanga mwana moko akenda te oke otila batu ha sikota ngozo sala bongo bana wana bayeba ki souffrance te bana wana bayeba ki tende nini ezali ya ko ya kolamuka na tongo mama aza même pas na possibilité ya kotiata lipa na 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 ti ya rouge na mesa bayeba ki te vie ono ezala ndeni parce que bazala ki bien tant papa na bango ezala ki envie aza bazala ki bien mais yo ozui décision ya kobuma papa ya bato ya ko arracher papa ya bato que bana wana bakoma bitelenga no et puis mingi mingi pe na na biso ba ba congolais to ba bantu une fois que tant sous mobile a kofi belle famille baye ba botoli biloko mama wana se retrouver li bana na bana ba botoli biloko nyonso ya ndako ba bosane que non to zape na bana totike la bana biloko ezalaki biloko ya papa na bango ezalaki ba bien ya papa na bango totike la bango mingi mingi bato basalaka bongo ezalaka mingi bato bayebi nzambe te mais que une fois yo sali bongo bana wana mama tikali loboko moko ya komi papa komi mama ayebi te ako s'en sortir ndenge nini mpona kogarde bana na mwa standard ya vie o bazalaki na ntango papa na bango azalaki en vie école sou bazaye kotanga na ba école tam sou privé o bazaye kokene tam sou na ba école ya malamu pe ya ya l'état pe ezali pe ya malamu pe ezali nyo sou karate ezali kaka ba école privé nde eza isika ya malamu même ba école ya l'état ya malamu pe ezali bana wana tam sou bamba lobi na okoka te tam sou nazaki na quatre bana na okoka kotangisa mwana moko mama wana yebaki koteka te ateka te na vie na ye me akomi kotia sani ya mapa na mutu po akende ko azwa mwa quelque chose po atangisa bana na ye po ayebi ke bana oyo soki babongi lobinga pe mama na kozala malamu na kozanga liputa te ya kolata na kozanga eloko te ya kotia te na songe ya liputa na ngai epui yo ozozwa décision ya kolongola pilier ya famille arracher kaka mutu kaka bongo bana bakomi ko souffrir la pauvre femme akomi ko souffrir bana bazoko capacité oya basi bakomi ko saki nduma na balabala oya mibali bakomi bashege bakomi ko yiba kana ba na ba na ba wenze bakomi ko kanga ka bato na banzela ko bake bakara bato so omoni mwa kara malamu komi likolo nini likolo na yo ba conséquence ya kuboma ka bato bongo ka suddenly kara boy ba conséquence ezali grave mais toyebaka ke nyonso tosalaka na satango oyo nzambe akomonaka et justice a nzambe ekosalaka malgré que ezalaka vraiment très difficile que ba juge na tribunal ba laxa ba preuve nyonso ya ya mutu oyo a empoisonné mutu ezala difficile ezala facilité ya komisa ba preuve que
monsieur un tel, to madame un tel, yene mutatila ki monsieur to madame un tel poison, ne sika boye, na eloko ne akolia, na ngonga boye, ça vraiment très difficile. Mais na Europe, nenge to pesa ki le solo ya Camerounais, oyo Félix Roland Moumier, bango ta basaki autopsie, ba yabe ki oye bake, izala ki na biloko akolia, walia ki na ngonga boye, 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 boye. Kuna izala na ngonga mwa facilité na Europe, mais na Afrique, izala un peu compliqué. Conséquences, il y a ma famille où ils ont détruit. Nous avons un robot sanayote, à Kolanda, yo pe makila ya mutuane Kolanda, yo tisuka, ou kofuta. Bana wana borfelin, ta baza kole la papa na bango, tu bazo kole la maman na bango. Ha, ke bana maya miso ba orfelin, ke bana maya miso ba veuve. Et ganga kamakasi na matoya nzambe, kaka ndenge zalaki na mukanda nzambe. Kayen tanga aboma ki ndeko na ye Abel. Makila ya Abel e ganga ki na mato ya Nzambe. Nzambe tuna ki kayen wapi ndeko na yo Abel. Il faut faire très attention. Po, batunyo sote baza bato ba tushaka. Il faut faire très attention po, oyebite nini o Nzambe tiana katia mutuana. Oko zanga kimia vina yo mobimba. Pourquoi osala mabe? Oko zoli futi nini, ta msuso ozui ba bien yo so ndeko wana. Pour un moment, pour un petit temps là, pour un petit temps, biloko nyoso ya mukili oyo, soki kufite nzulu ki ebebi ebukani, luka ya yomoko osala ya yomoko, luka osala ya yomoko, ozano na kimia olala pongi na yo kola bebe, me tango makila ya ndeko nweza na maboko na yo, yibaka ke makila wana ya eko ganga na mato ya Nzambe, lukwa makila ya Abel e ganga ka na mato ya Nzambe, tolanda intervention Yande Konabuso à partir ya Canada. Mbote mbote bandeko ngawabino mama nanango bila na yena émission oyo ya mama Nash Mayimbi oyeza ko parler biso ko pesa so ba conseil ndenge na ndenge pour la santé et toza na problème moko souci moko yo sa na communauté lelo. Na kati ya mboka na biso pe tozo memo libanda un souci un vice quelque chose qui tue ezo boma na la force d'une nation vient de son peuple, la force d'une nation vient du caractère de la personnalité que le peuple peut avoir pour aller de l'avant. Ensemble on peut aller loin. Mais aujourd'hui, mon thème m'a bien écouté dans le cas de Zoua écouté. Et tout le monde a salama. Nazana osa ko koma lokola moto pakala songolo. Nena zo place naye. Et quand c'est liboso, c'est de ne pas même y koloba. Eh, nasa nande ni pona nandanse la naye. Non. Et le komi, nasa nande ni pona zo place naye. Moyen le plus facile. Moyen à pété. Poison bande ko koti e koti na kati ya communauté makasi okomona moto azwi poste ka lelo lobi pouf poison et des fois on a l'impression que tokoye ko se préserver de ça parce qu'on regarde qui nana mwa zinga zinga nangai. Mais aujourd'hui même tes membres de famille peuvent t'empoisonner, même ozobenga moto kati peut t'empoisonner. Au fait, le poison a plusieurs réactions. Mais dans ces réactions, il y a le système respiratoire. La personne se sent paralysée, moyen bouger et saté. Au début, il y a Epsibino que la force d'un pays, c'est son peuple. Le fait de pouvoir se reproduire, le fait de pouvoir avoir un peuple qui est corace, un peuple qui est tenace, un peuple qui se bat pour aller de l'avant. Aujourd'hui, je veux sensibiliser quelqu'un. Je veux sensibiliser quelqu'un. Avoir le sang d'une personne à Moutounayo et qu'on fout à thé. Et qu'on fout à thé. N'a évité d'aider mon kile salama. Et salama pour tout kende li bosso. Et même zoton abisso et zoté abisso. Lelo atali nzaka nanga pambe salinga pasi. Nako ka pasi nzoto mupimba. Atali sonanga skoti mo eloko, moi naza capable de fonctionner. C'est la même chose.
Nous sommes appelés à bâtir ensemble. Nous sommes tous différents pour une raison. Dans notre différence, il y a la complémentarité. J'ai besoin de toi, tu as besoin de moi. Sache que tu as quelque chose que moi je n'ai pas. Et j'ai quelque chose que toi tu n'as pas. On apprend à travers les autres. J'aime cette parole qui dit « Garde ton cœur plus que toute autre chose. » Ndekonanga, Milinga, découvrir l'okoni ozanango, yamoutoua na katinayo, oekozala, bénéfice pour la moutoulobi, oekoko sunga, oekoko tonga, koboma ezanatinate, makila bato ekangaka, baninga butu balali, yomola lesate, pour makile zokanga, lelo poison komi andenge andenge, même na mon pépé, arrêtons ce vice, battons-nous, soyons unis. Peut s'accomplir dans l'unité. Ne craignons rien. Aimons-nous. Apprécions-nous. Merci beaucoup. Merci. La tondi bino botondi. Pena l'épique. Ata. Pisika nous soutou kozala. Togo kanisambala mi balé mbala mi sato. Avant que ça la moto ma bé. Mais boué bake. Ma bé avant ça va na acte va na la motema. Togo ma mité ma la miso. Soua ezanatinate. Parce que tu as peut-être plus ou moins envie de la catégorie. Aux anarchos et ailleurs, nous prions et qu'on nous souffre. Tenons-nous la main dans la main, à l'heure de la vie. Merci beaucoup, Anna Goubila. Totali, ma poison est zo. Tiama, mingi na ba fête. Mingi na ba fête, na ba matanga. Nous avons bien ça la carazonga. Pour façon où mon terme a bé et commis. Les années dans le pays, signe de temps, quand on est dans la Bible, que na mikoeza koya bolingwe kozala sous na kati na batute. Ba baza ko se permettre ya ko tia la poison même na ba poignée à voiture. Muta simi kaka poignée à voiture na ye tango e simbi kaka na poso na nzoto. E koti déjà na kati na nzoto. Comme ko kote malem na kati ya système. E bandi ko au bon maïe, ma lembe à petit feu. Poison est au côté, au lieu, ma lembe, ma lembe, ma lembe. Et comme quoi affecter respiration, ma poumon, ma foie, ils ont pour la, ma lembe, ma lembe, ma lembe, ma lembe, na kat nan zoto. Ba bureau ming, na kongo le lo yo. Toi, bi kongo non, n'y est alaka. Ba température, n'y est alaka. Up to the roof. Ba 35, ba 40 degrés, des fois. Et ba bureau, m'sous, au côté, osa komi tuna, mais pourquoi baza na klimte na kati ya bureau oyo? Mais pourquoi building oyo eza na eza moto boye? Klim eza te pourquoi? Na kotuna tuna oyo kakoyo. Ote ba klim ba patron mingi ba linga rate ke ba pelisa ba klim. Ba split, mzuni ba lobara ba split, ba linga ko pelisa ngote. Oh, pour la nini yango? Mutu azo sala musana ya za leste. Azotoka et tout, pourquoi? Oh non, parce que les lopes et comment que bah poison moussousou, bah zo tiango na katia ba klim. Eh, nabi mis, mokileza ou koufa, c'est pas possible, mokileza ou koufa. Mokileza yako beba. Tomi batela. To sala na malam, to linga na ya solo. Na amour moko sincère oyo lingi ba sala yo te ko sala moninga te luka o bongisa vie na yo po oyo ndeko a ezali ya yo bete po ezali ya ndeko a ezali ya bete ndenge nzambe atrasaki vie ya ndeko wana ezate ke yepe nzambe atrasaki yango po na yo ezali la bongo to tika ko envie batu. Po watu msusu za kuamvie, ta msusu bambongo na bango, nyo siza na bambongo ya mabea, ya kisi, ya makambo ba sakrifise bele ba salaka, yo linga kuamvie, na kumakalu kola ye, na zala na oya zana ngo. Me sikaza, atyara mutu na kusa na buto za lakate, o yebite kalala kapungite, ba esprit mabe, ba demon bayara, ko reklame ye, eza, no, foto tika kuamvie. Luka nzamba pambo la yo, na oya bongisela kio to landi très bien intervention ya mama na biso mama nana mavungu ngobila en direct du Canada merci beaucoup mama nana
d'intervention na yo. Merci na conseil aussi ko pesa biso o pesi na bandeko na yo à travers émission La santé n'a pas de prix. Pona lelo tokusuki siwana, mais je vous promets que part 2, deuxième partie à émission oyo ekozala bientôt. Botika la brancher, botika la connecté na émission na biso ya La santé n'a pas de prix. Izaki na makamobele ya kolobela lelo, mais to promettre bino que na deuxième partie toyer la bino les sous ba élément mususu ou peut-être to mentionner quitter na première partie. Alors comme d'habitude, je vous dis merci, je vous remercie du fond du cœur bande konanga et pour na soutien na bino, pour na ba encouragement na bino, pour na ba suggestion na bino, ça me va droit au cœur. Alors partagez l'émission, abonnez-vous. Nous sommes là pour vous, pour la communauté Nabusso, parce que nous sommes là pour vous, pour la communauté Nabusso. Alors, nous sommes là pour vous, pour la communauté Nabusso. Et n'oubliez pas que la santé n'a pas de prix. À très bientôt pour un nouveau numéro. Ciao, ciao. God bless you.